Est-ce kaka mutu moko, mutu moko ye wana azalaka aza contre tout le monde? Kaka mutu moko wana, kaka Sila, ye ka nde moto ya mabe? Ok, boye nde biso tozalaka boye, tofréquentaka bato nyonso. Nakoki na milieu bato ya maboke, navandi na ngai, naoloba eloko te, me navandi, nazoyoka kaka oyo nani es nani, pardon, nani oyo, Mimi, Mimi, Mimi Bisalo. Mimi Bisalo alobaka ke nazogobe, navandi na ngai, naogobe kaka nde Mimi Bisalo alobaka, navandi na nga. Est ce que Mama Epela mpena okotonga Sila? Mama Epela, okotonga Sila, Septième bagarre, okotonga Sila? Donc bovandi mpena, bozwi temps ya koloba. Nayebi ke septième bagarre nde epela boyokana te. Donc mutu na mutu alobi, alobi mabe asila na ndenge na ye. Oyo kuna alobi ali kozonga kaka mwana mokie. Siko asala nini, yaya? Asala nini, Mama Epela? Okitanga na komba collagène. Mama Epela, bapekisi osalela o collagène te. Yaya, bapekisi mutu kosala collagène te. Collagène eya mpona mutu nyonso, fenugrec eya mpona mutu nyonso. Osalela na yo, soki osila asalela yango, ekomi problème. Soki Sila asalela yango, ekomi problème. Mpa Sila nde ekomi problème. Ata botongi, ata bosali nini, atikali kaka pomba scène da s'imposa déjà. Donc loko mwasi da s'impose déjà, mo bolongo ye place wana eza te, parce que asali kombo, hein? Déjà asali kombo, age ezokende. Eloko nyonso, e nyonso nga nalobaka, e boloba na mutu, boloba makambo ya film, boloba makambo ya chaîne, bokota na vie privée ya Sila te. Age ezokende, age ne ezokende, ezokende nini? Ekende, ekende wapi? Eza vie na ye, hein? Également la septième bagarre, opesa témoignage, ozala lesbienne, basi na yo nyonso ozala na bango na TV na Epela, toyebi kutu eloko boyelaa te. Moto aloba yango te. Sikoyo ya Sila nde ekomi problème. Seti bako oloba na Sila. Donc lokwa septième bagarre na Epela boyokana te, lokwa Epela amibimisi, nga nde na boye na famille libota partout, na ndokende na ndolobelaka famille libota. Sete abinga mpe na oprouve ye. Oh, mais non, mais non, hein, mais non. Totika ko bolongwa deya batonto, bokoma bamama, botia na place ya kibomama, botia na place ya kibomama, botika bamakambo wana. Bokotonga Sila te. Septième bagarre, okotonga Sila te. Mama Epela, okotonga Sila te. So osepeni eloko te Sila asali, Mama Epela, okoleka na télévision, parce que biso nyonso ekoma oleka na internet. Okoleka na internet na na droit kutu te, na na temps mpe kutu te. Ozwa voice ya Mama Epela na tia na internet, na otia voice te. Mais Mama Epela, okoloba na Sila makambo olobi te quand même te. Mama Epela alingi nini? Aolakisa nini? Yango azalaka hypocrisie ya Sila, yango ezalaka na point nini? Fo ozala mpe clair. Obi non, nga nasepela na Sila, mais na point oyo namona aza hypocrite, na point oyo namona azala mabe. Comme ça motu na point wana asala nini? Achange. Sikoyo yo ozoloba point nini te? Moto azala hypocrite to azala peut-être na vie na yo, peut-être no osaleli eloko te, mais obenge ingrate. Osaleli nini, hein? Oh, soki Bellevue aparraine no bate, no comprendre mot parrainage yango mpe te. Bandeko botanga mingi, botila ata na commentaire mot parrainage oyo ekomi parapluie ya bato ebele lelo. Mama Epela, moko mosoutenir Bellevue. Mama Epela, oh, en tout cas non, napesi Naomi Barcelone raison ke baya na biso oyo basala bathéâtre kala, baeshua nde bango oluka batila biso badésordre na kati ya théâtre. Napesi ye raison, napesi ye raison, parce que gaz osila nango na minute oyo bamepela nango te. Septième bagarre anango te, anango te, aza nango te. Na bino mibali, moto anango aza te. Sikoyo lobotisa moninga kima, asala mosala na ye ko tourbillon. Bokotaka bino mo na kati ya tourbillon, bozindi zindi zindi, point, point final, point final. Donc ozindi zindi na tourbillon boye, bozonga boye nini, point final. Kosala choix na yo eza problème te. Na mpe nayoka te, na namoni te. Peut-être ndeko mo oyebi, okotinda biso lien. Nanu namoni te ke motu moko aleki na TV ofinga Bellevue na compte asilaki, esila moto atindi ye. Eya na eloko mosusu bakoloba ke yo, yo moko oloba natindi ye te, me batali kaka façon elobela motu, babi ah, motu oyo batindi ye, batindi ye. Neti nga nde na boye, ka nde naboya na baproblème boye, mwana bamama. Nandima kaka mutu maleka na TV afingela nga mutu. Nga mona na munoko. Siko Bellevue ye mona TV nana leka te. Sila ye moko na TV nana leka te. Soki ba Bellevue Sila c'est ma sœur, ke ba Sila Bellevue c'est ma sœur. Mais boleka kana ti mami pela fo tika kaka bana mike basakana na bango. Sete baga botika bana mike basakana sakana na bango na potopoto pupu baotika na bango mais bino boye komikota na potopoto te fo apota bino ti. E boye komikota na potopoto basala bino ni fo apota bino buzoba. Eh? Eh, septième bagarre ozwa mon pa nani epelo ozwa monopole ya koloba na sila ke alingi komizosa mwana moke okola te yo nde okola mama tala elateli nono na émission tala elateli olati na émission oyo oyo na émission osali omikomisi famille libota tala elateli na yo tobengaka yo mama epela siko tala elateli na yo Sila miso sa mwa moke ali kokola te ali o oh. Me boyokaki bien Mimi kabongo Mimi Bisalu alobaki yango ke Mam's ndenge abongo azwaka generation nyonso soki aye na generation bana 10 ans akomi mwana 10 ans 15 ans bana 15 ans soki mpo bato ya 50 akomi mwana 50 siko bolingi asala nini ye s'adaptaka na, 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 na generation nyonso ye quand même quand même azonga mwa moke mais ana mobala mwa moke te eh quand même azonga mwa moke mais aza mibala bana mike te amobali ne ya po mobala kola mobala koka eh oh mais non makambo oyo ah te Naomi Barcelone oza raison wana raison vraiment wana raison. Donc ba yaya oyo ba echoue na theatre, ba yaya oyo ba kokisi mamba theatre te, ba su na succès te, bango nde ba luka ba tiaka ba poto poto. Na age na yo ke ko linga okoma sankara ya mwana mukie. Hein? C'est un bagarre. Eh mère na nga, eh moko na lobengo yaya mais mikolo na bengo ku mère na passe. Ezala ata mama epela elateli wana eske ezalaki elatela bamama olata mwa coupe mwa bonga na sasa na omama epela mais oyo basila alingi kozonga mwa moke alingi kokola te ata ozokola te eza vi na ye amema vi na ye bongo ata collagel alia finigrec ça n'engage que elle moto elia na yo Hein? Na na matière mosusu mosusu kaka sikoyo me naoya kala te naoya kala te naoloba kaka naoloba parce que soki ya koloba eza fo toloba e makambo eke kitoko te fo toloba toza na te mpo na kokanga minoko biso mosala na biso eza koloba koloba makambo eza important eloko moto asali osepe na yango te en tout cas eloko aloba na tv mpo osala nini oyo aloba na tv aya marzi e nayokaki yango nasalaki nini nakoloba ti boyebaka ke mutu nyonso oyo oswaka na osoka na ye lokola copine na yo oyo mutu na yo akati ape na mutu nde mosu ya kati peut-être mutu oyo na kati oyo aza na ye a copine na nga soit a chérie na nga siko oyo obetele lisolo sila asali boye yebake na matoi na nga esala nini aba chérie zwa matière to ma copine ezwa matière yango oyo batindela biso biso batindela biso ba matière bato otindela matière mosu ya siko ya bacomédien ya poto contre esila kaka na oya na oya lisusu na oya mais ce que moi je peux dire mame pela na septième bagarre terrain oyo bokoti boyeni bapota bino nde buzoba pa bana mikie parce que sila d'elle-même oleka na tv te afinga mais eza na bakuku mobo motu esalaka te eh, ndako oya peut-être soki olobi mpo na sila ye ao répondre yo non sur émission oyo osalaki mame epela kala te peut-être omona tata mwasi ya babakuka koolekelo na tv eh, que je sala en passant notre tante eh, tendresse aba, tendresse bisalu tata mwasi ya babakuka koleka noko ya babakuku mpo akoleka boa lokola bino boa lokola boa boa ba star bokopesa ba position te botika biso topesa ba position mais bino te bino boa lokola ba leader politique oa lokola mutu mo boye postule ozalaki na indépendant bato ba soutenir yo obimi après opesa position nga nde na bona moto ya PPRD bongo ekendaka kitoko te bo eya na bato ebele mama epela peut-être bando olinga yo soko wana sila siko ede obimisi couleur na yo kolinga asila te du coup osali omiyinisi mosusu mpe akozala soutena yo abwakela mo ba 10 euro. Mais aye alingaka nde sila sikoyo yo sikoyo mibimisi okritike sila oh ya afineli oyo bouton afineli oyo bouton neti nga nde na bo ata napesi couleur na nga ke naza habakuk bahabakuk basutena nga entourage na nga mingi mingi bahabakuk bahabakuk bapesaka mpe eh, mo bamatière eh. Sikoyo yo peut-être entourage na yo nyonso peut-être baa babakuku sikoyo famille libota baa mokie bobi te yanga akomi famille libota osala nini osala eloo te mama epela azala mama septième bagarre ozala mama eh, donc so natanga so nakomi kaka na po septième bagarre naomoni ekala kopia sivete ya vert bien kususu bakata ya ya moo boye ya septième biso nyonso nde toya bomutu na mutu toa na badossier na ye est ce que nga mpe nde nabo nakozwa dossier na yo ya 2013 to 12 na sexe yango sikoyo so na sexe yango sikoyo zaire eziki ti mais totie na se également la septième bagarre opesa témoignage ozala lesbienne basi na yo nyonso ozala na bango na tv na epela toyebi kutu eloko boyelaa te moto aloba yango te sikoyo ya sila nde ekomi problème seti bango koloba na sila donc lokwa sete bagarre na epela boyokana te lokwa epela amibimisi nga nde na boye na famille libota partout na ndokende na ndolobelaka famille libota sete abinga mpe na oprouve yo oh mais non mais non hein mais non totika ko bolongwa deya batonto bokoma bamama botia na place ya kibomama botia na place ya kibomama botika bamakambo wana bokotonga sila te septième baga okotonga sila te mama epela okotonga sila te so osepeli eloko te sila asali mama epela okoleka na télévision parce que biso nyonso ekomi oleka na internet okoleka na internet naa na droit kutu te naa na temps mpe kutu te ya ozwa voice ya mama epela natia na internet na otia voice te mais mama epela okoloba na sila makambo olobi te quand même te mama epela alingi nini aolakisa nini yango azalaka hypocrisie ya sila yango ezalaka na point nini fozala mpe claire obi non nga nasepela na sila mais na point oyo namona aza hypocrite na point oyo namona azala mabe comme ça motu na point wana sa nini achange sikoyo yo ozoloba point nini te moto azalala hypocrite to azali peut-être na vie na yo peut-être no osaleli eloko te mais obenge ingrate osalele nini hein? Oh soki Bellevue a parraine non ba te no comprendre mot parrainage yango mpe te bandeko botanga mingi botila ata na commentaire mot parrainage oyo ekomi parapluie ya bato ebele lelo mama epela bino koma osoutenir Bellevue mama epela oh en tout cas non napesi Naomi Barcelone raison ke baya na biso oyo basala ba théâtre kala ba echoua nde bango oluka batila biso ba désordre na kati ya théâtre napesi ye raison napesi ye raison parce que gaz osila nango na minute oyo bamepela nango te sete bagara nango te anango te aza nango te na bino mibali moto anango aza te sikoyo lobotisa moninga kima asala mosala na ye ko tourbillon bokota kaka bino na kati ya tourbillon bozindi zindi zindi point point final eh, point final donc ozindi zindi na tourbillon boye bozonga boye nini point final kosala choix na yo eza problème te na mpe nayoka te na namoni te peut-être ndeko mo oyebi okotinda biso lien nanu namoni te ke motu moko aleki na tv ofinga bellevue na compte asila ke esila moto atindi ye mm -mm. Yana eloko mosusu bakoloba ke yo, yo moko oloba natindi ye te me batali kaka façon elobela moto babi ah moto oyo batindi ye batindi ye neti nga nde na boye ka nde naboya na baproblème boye mwana bamama nandimaka motu maleka na tv afingela nga motu mm -mm. nga mona wana monoko siko bellevue ye moko na tv nanu aleka te sila ye moko na tv nanu aleka te soki epa bellevue sila c'est ma soeur okepa sila bellevue c'est ma, ma soeur mais boleka kaka na ti mami mpe akotika kaka bana mike basakana na bango sete baga botika bana mike basakana sakana na bango na potopoto pupu baotika na bango mais bino boye komikota na potopoto te fo apota bino ti e boye komikota na bapotopoto basala bino ni mpo apota bino buzoba Eh? Eh, septième bagarre ozwa nani epela ozwa monopole ya koloba na sila ke alingi komizosa mwana moke okola te yo nde okola mama tala elateli nono na émission tala elateli olati na émission oyo oyo na émission osali omikomisi famille libota tala elateli na yo tobengaka yo mama epela siko tala elateli na yo. Sila miso sa mwa moke ali kokola te ali o oh. Me boyokaki bien mimi kabongo mimi bisalu alobaki yango ke mamsi ndenge abongo azwaka génération nyonso soki aye na génération bana 10 ans akomi mwana 10 ans 15 ans bana 15 ans soki mpo bato ya 50 akomi mwana 50 siko bolingi asala nini ye s'adaptaka na, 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 na génération nyonso ye quand même quand même azonga mwa moke mais ana mobala mwa moke te eh quand même azonga mwa moke mais aza mibala bana mike te amobali ne ya po mobala kola mobala koka eh oh mais non makambo oyo ah te Naomi Barcelone oza raison wana raison vraiment wana raison Donc ba yaya oyo ba echoue na theatre, ba yaya oyo bakokisi mamba theatre te, basu na succès te, bango nde baluka batiaka ba poto poto. Na age na yo ke kolinga okoma sankara ya mwana mukie. Hein? C'est un bagarre. Eh mère na nga, eh moko na lobengo yaya mais mikolo na bengo ku mère na passe. Ezala ata mama epela elateli wana eske ezalaki elatela bamama olata mwa coupe mwa bongamu na sasa na omama epela me oyo basila alingi kozonga mwa moke alingi kokola te ata ozokola te eza vi na ye amema vi na ye bongo ata collagel alia finigrec ça n'engage que elle yo mpe lia na yo Hein? Na na matière mosusu mosusu kaka sikoyo me naoya kala te naoya kala te naoloba kaka naoloba parce que soki ya koloba eza fo toloba e makambo eke kitoko te fo toloba toza na te mpo na kokanga minoko biso mosala na biso eza koloba koloba makambo eza important eloko moto asali osepe na yango te en tout cas eloko aloba na tv mpo osala nini oloba na tv aya marzi e nayokaki yango nasalaki nini nakoloba ti boyebaka ke mutu nyonso oyo oswaka na osoka na ye lokola copine na yo oyo mutu na yo akati ape na mutu nde mosu ya kati peut-être mutu wana akati oyo aza na ye a copine na nga soit a chéri na nga siko oyo obetele lisolo sila asali boye yebake na matoi na nga esala nini aba chéri zwa matière to ma copine ezwa matière yango oyo batindela biso biso batindela biso ba matière bato otindela matière mosu ya siko ya bacomédien ya poto contre esila kaka na oya na oya lisusu na oya mais ce que moi je peux dire mame pela na septième bagarre terrain oyo bokoti boyeni bapota bino nde buzoba pa bana mikie parce que sila d'elle-même oleka na tv te afinga mais eza na bakuku mobo motu esalaka te eh, ndako oya peut-être soki olobi mpo na sila ye ao répondre yo non sur émission oyo osalaki mame epela kala te peut-être omona tata mwasi ya babakuku akoolekelo na tv eh, que je sala en passant notre tante eh, tendresse aba, tendresse bisalu Tant tata mwasi ya babakuku akoleka noko ya babakuku mpe akoleka boa lokola bino boa lokola boa boa ba star bokopesa ba position te botika biso topesa ba position me bino te bino boa lokola ba leader politique oa lokola mutu moko boye postule ozalaki na indépendant bato ba soutenir yo obimi après oyopesa position nga nde nabona moto ya pprd bongo ekendaka kitoko te Bon, ya na bato ebele mama epela peut-être bando linga yo soko wana sila siko ede obimisi couleur na yo kolinga sila te du coup osali omiyinisi mosusu mpe akozala soutena yo abwakela mwa badiero mais aye alingaka ne sila siko yo siko mibimisi okritike sila oh ya afineli yo bouton afineli yo bouton neti nga nde na abo ata napesi couleur na nga ke naza abakuka Ba Habacuc ba soutenaka nga. Entourage na nga mingi mingi ba Habacuc. Ba Habacuc ba pesa nga pe eh mo ba matière. Eh. Sikoyo yo peut-être entourage na yo nyonso peut-être ba Habacuc sikoyo famille libota ba mukie. Bobi te nga akomi famille libota. Osala nini? Osala eloko te. Mama epela zala mama, septième bagarre zala mama. Eh, donc soki natanga soki nakomi kaka na po septième bagarre naomoni kaka nakopia serviette ya vert bien kususu bakata ya ya moo boye ya septième biso nyonso nde toya bomutu na mutu toa na badossier na ye est ce que nga mpe nde nabona kozwa dossier na yo? Ya 2013 to 12, nasekisa yango sikoyo. So nasekisa yango sikoyo, Zaire eziki ti, mais totie na se.